Lelo. Ntango tokoyokaka maloba na ye, Yesu Kristo azali okati na biso. Matangi oyo totangaka ezali maloba na ye. Il est roi, roi bayokaka maloba na ye. Yango wana totangaka liloba na ye, toyokaka liloba na ye, tokangaka, tobombaka liloba na ye mpe tosalelaka liloba na ye. Ezali kolendisa. Oui, koyoka eleki malamu. Nayambi Yesu Kristo. Yango wana nganga Nzambe mpe akoleka wana mpo aleisa lisusu, ateya lisusu. Koyoka naino, koyoka. Moto azali na matoi ma koyoka. Batata, bamama, bilenge, bandeko, bana ba libota lya Nzambe, boboto! Ndeko! Esengo! Bolingo! Misala! Lisanga lya bana ba Nzambe. Tosangani na lisanga o mokolo mwa yenga mpo ya koliya Liloba lya Nzambe epesa biso mayele, bwanya, bokasi mpo te tokoka bongo kotambosa bomoi bwa biso engebene na mwango mwa Nzambe. Toyoki na litangi ya mibale, santu Polo akomonisa biso lolenge nini Nzambe akanaka uto kala te biso bato baye ye akeli na elili ya ye. Mpe lisumu eye bongo koboma elili wana te, kasi eye kotia mwa bosoto na elili wana, lolenge kani ye Nzambe, mposa ya ye ezali obele amema biso kino tokoyeba kozongisa malamu elili wana okati ya biso. Elingi koloba, Nzambe ntango atie elili na ye kati ya moto, ye nde asali mosala. Kasi lisumu ntango ekoyingela o kati ya moto, to mpe mabe, to mpe makanisi mabe ntango eyaka koyingela na bomoi na motema ya moto, Ezali mosala ya monguna. Kasi Nzambe alobi, mosala ya monguna ekoki kolonga mosala mwa ye ata mokolo moko te. Zambi, ndenge tosakolaka, ye azali Nzambe wa bokasi bonso, mozalisi wa likolo mpe na nse. Mposa ya ye na buzoba na biso, na bosoto bwa biso, alingi kokamba biso malembe malembe mpo te tozongela ye mpe elongi ya ye engenge lisusu kati ya bomoi bwa biso. Yango wana, mpo te totika te Nzambe akamba biso na nzela ya elimo santu, ndenge santu Polo akoloba na biso, botika elimo akamba bino, tosengeli kozala bato ba bwanya, bato ba mayele, bato bayebi kososolo. Bato bayebi kotia mabe pembeni, kotia mpe bolamu pembeni, koyeba kosala discernement, koyeba kosala tri, nde toyoki na litangi ya sango elamu, savoir choisir. Balobo mbisi babwaki monyama, bakangi mbisi meke, kasi ntango babengi monyama o libongo, basali nini? Bakaboli mbisi ya malamu bati pembeni, mbisi ya mabe mpe basali nini? Bati pembeni. Bongo moto ya bwanya, moto ya mayele, azali moto oyo ayebi na bomoi bwa ye nini ya malamu ezali mpe nini ya mabe ezali. Ya malamu kobokolo yango, ya mabe kobwaka yango na mai ye. Tala moto ya bwanya, savoir vivre, savoir être, koyeba kotambusa bomoi bwa yo, koyeba kozala, hein? Kozala na ezaleli ya mpimbo, kozala na ezaleli ya kitoko, hein? Oyo bakoba na lopoto la beauté de la vie, hein? Pas la beauté physique mais la beauté de la vie. Batali ezaleli ya moto boye, bato nyonso baluki ezaleli wana. Tala moto ya bwanya. Kasi bwanya bona tokozwa yango mpe na Nzambe. Nzambe nde akolakisa biso boni boni tokobongisa ezaleli na biso o boso bwa ye, mpe lolenge kani tokobongisa ezaleli ya biso o boso ya baninga baye tozali na bango. Basusu batambusaka bomoi bwa bango awa nse na bokanisi te bazali bango moko o mokili. Okozwa ba decision ya vie na yo, on dirait ozalaka yo moko na mokili. Oko adopte ba comportement, on dirait ozalaka yo moko na mokili. Obosani te Nzambe azali, obosani te miso ya bato ezali, baninga mpe bazali. Moto ya mayele azali oyo akoloba te, Naza nga moko te na mokili. Nzambe azali, moninga mpe azali. Natambusa bomoi bwa ngai ndenge nini mpo te nakoka kozala malamu na Nzambe, nayeba mpe kozala malamu na baninga? Tala eloko ya motuya na kati ya bomoi bwa biso yango wana. Mombongo okotika ngo? Ba ndako okotika, kasi bwanya bwa Nzambe yango nde ekosalisa yo na ndenge ozali kokamba bomoi bwa yo awa ose, ozali bongo kobokolo bomoi bwa lobiko, kokolisa bomoi bwa lobiko oyo oyambaki mokolo okulaki batisimo. Mpe mokolo bomoi bwa yo awa ose ekosila, bomoi bwa lobiko oyo oyambaka mokolo ya batisimo, la vie eternelle, mpe oyo obokoli na bosali malamu, na kozala na ezaleli ya malamu o boso bwa Nzambe mpe o boso bwa bandeko, yango nde ekotikala libela na libela. Heritage wana ozwi epai ya Nzambe. Ata moto moko akoki kobotolo yango te. Ndako bakoki kobotolo, mituka bakoki kobotolo, bilamba bakoki kobotolo, nini mbongo eza na banke awa ezalaka mbala moko babloke, bayoki kaka ah, compte basali nini, babloke. Kasi Bomoi bwa lobiko oyo Nzambe apesaki yo mokolo ya batisimo, soki obokoli yango, soki obateli yango malamu ntango ozali kotambwisa bomoi bwa yo awa mose, moto moko akobotolo yango te, moto moko akobloke yango te. Yango wana bomoi bwa lobiko, kozala na Nzambe ezala mpo ya biso Lokola eloko ya motuya oyo toyoki na nsango elamu, ndeko oyo akoluka eloko ya motuya amoni yango, asali nini? Atiki, alobi na moto te, akimi mbangu, akei koteke maye manso azali na yango, akamati mosolo, aye kosomba elanga ena nyonso esika eloko ya motuya ezalaki. Asombi kaka eloko ya motuya te, kasi asombi na elanga mpo na abomba, abatela, azwa tresor wana, azwa eloko ya motuya wana. Ndeko na ngai, soki Nzambe azali mpo na yo na valeur, na grandeur, soki mpo ya yo Nzambe azali na motuya, motuya. Okotika nyonso mpo oluka okangama na ye. Okotika nyonso mpo te oluka ozala na ye. Akomi tresor ya vie na yo. Mpe akoyebisa yo akeli moto na elili ya ye. Zwa ye Nzambe lokola tresor ya vie na yo, mais zwa mpe moninga oyo azali pene na yo lokola tresor ya vie na yo. Boboto. Bondeko. Pauli na nga ya talo. Oyo alingi kondima te Nzambe azala pauli na ye ya ntalo, amikitisa, ayoka maloba ma Nzambe, asalela yango na bomoi bwa ye. Koyeba mpe komikitisa o boso bwa baninga, zambi Nzambe mpo alobela biso, alekaka mpe na nzela ya baninga. Tala ndenge nini tokoyeba koyamba bwanya, sagesse, oyo Salomo asengaki, bwanya oyo ekosalisa biso mpo te toyeba kotambola malamu o boso bwa Nzambe mpe o boso bwa mokili, mpe na nzela wana nde Tolengeli, tobokoli, tobongisi, tobateli bomoi bokosilaka te, bomoi bwa lobiko. Moto aye matoi ma.